alingi biso. Atindelaki biso Mwana na ye, Nkolo Yesu. Na Nkolo Yesu atindi biso Tata Molimo Santu. Likambo oyo bapesi biso yango, tosimba yango makasi. Tozalaki na batata bango misato. Papa Kisolokele, Papa Dialungwana, Papa Diangienda Kuntima. Batikeli biso mokumba oyo ya kotonga Yelusalemi. Batikeli koloba na biso ete biso tosali oyo etikali bino botikala kosala yango. Mowei, lia biloko na ye, mais liloba baliaka yango te. Faut ko respecter liloba ya mowei, surtout bango baza ba nzambe. Tozobanga lisusu kofingama te, kotiolama te. C'est vrai balingaka biso te vis à vis soki oza kondima makasi te na ba oyo batiolaka bafingaka balobaka mabe okoki kolemba nzoto pe otiki mosala kasi soki otiki mosala ozui echec. Oyo afingaka, oyo atiolaka, oyo aza na lolendo, bato wana bakotaka likolo te. Kasi oyo atosaka, ye moto akotaka likolo. Biso tozali kotosa Nzambe na biso. Nionso bango bakoloba, biso tokosala. Likambo nde ezali kati na yo. Ntango ozali kosalela Nzambe na yo ya solo, yebaka ke likambo eza na kati na yo. Batata batikali koteya biso mingi. Tikelaki biso makambo misato, bolingo, mibeko mpe misala. Mpo na mabondeli mpo bolonge etumbu oyo nalingi koningisa mokili oyo Mpo na mabe maleki, bana boyika mpiko na mabondeli, mpo bolonga etumbu oyo. Nalingi koningisa mokili oyo.